finga ka maman wa Karine non toyoka te Karine habite ba bloquer chaîne à Yvette yo finga ba biseni yo finga te toyoka ke ba bloquer chaîne à Yvette Kalobo soko zoko ka makambo ote zongela vino ya kitchouche zongela vino ya komata talent ya komata talent kila biso to suto mesa na biso na buzoba la biso elingela banda kila biso to suto mesa na biso na buzoba la biso elingela banda eloko sika beti yo moni yo la biso yango eloko sika beti yo moni yo la biso yango o vino ya kindumbe yango tozolo bana biba jalousie mo eza mal placé yango tozolo bana biba jalousie mo eza mal placé par rapport à moto tangeninga loka Yvette Kalombo jalousie ezama te otambola na moninga leadership na yo leader na yo mutapesa makambo c'est Karim Mokonzi yo mo banda ko benga e yo mo banda ko benga e obi kombo banda ko benga e Yvette Kalombo natang Yvette Kalombo natang benga ke la queen pour aller ki batu nyonso benga ke la queen pour aller ki batu nyonso ina kumisa Yvette na banemo ina kumisa Yvette na banemo ta kumisa te babike yaza mama Yvette aza mwana janvier aza mwana Karine aza mabete Karine a leader Karine aza leader ngana sepela yoka nazana Karine aza ne mabete Karine aza leader nga sepela so bo finga Karine sa be e matsu Karine nga sepela so bo finga Karine sa be e matsu Karine nga sepela so bo finga Karine sa be e matsu Karine pa Karine a star omona Yvette ba yebiete pour M sa yeban pour M sa yebana lelo eza pona Karine pour lelo pour ba motala Yvette le so fingi Karine te botala été na telema na toza awa tai toza awa tai ya maman Nicole Malonga donc aza partout dans le monde toza awa ile makambi maman Nicole Malonga miwana mima hata sula milaite ana buwaka na ngati maman Nicole Malonga makufia na kama kilo mkusi sans complexe una solinga mezi nyoso linga solinga ekokayo kota papa Nevisto Yassika Eyi. Avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femmes, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas.
je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Merci. Joie libre. Donc, c'est que la comité, vous signez contrat dans l'AI. Mais pour vous, moi, bien, vous avez la chaîne de mon corps. Sarato la TV. Vous abonnez. Vous avez contrat dans l'AI. Vous avez signé la Barça. Vous avez 10. Il y a équipe. Vous avez Suisse. Il y a Messi. Il y a surtout. Il y a Barcelone, il y a le monde entier. On va dire la famille, non, mais dans le monde entier. Tous abonnés, na Sarato la TV. Vous avez un contrat dans l'AI. Merci à Ken. Voilà, bonjour mesdames et messieurs, bienvenue sur notre émission Vérité, Vérité, présentée par Paul Moukendi, autrement dit, aiglon de la presse congolaise. Vraiment merci. Namuto et Pessan Kombo, Amiral Nzoko, Nzorologue, merci Nabino Touboza et Belé. Yolanda émission Nabino Vérité, Vérité, Boza wana bo liker, bo commenter. Émission kotaka na banda ko Nabino 5 na au 5 Nabino. Permission mais na bokasi na bino na bolingo na bino na fidélité na bino na confiance au bopesa biso ngai mona musala na bino to ko sala bino musala toujours bozala wana pona ko tala ka biso vraiment merci pona confiance wana vraiment merci na équipe technique na ngai ingénieur Ars mona mobali moko ya mwindu et bon tonton réalisateur mo ya simple quoi vraiment to ça partout na zalaka. Merci beaucoup de comprendre biso nazana balabala c'est-à-dire nazana nzela nazana terrasse bo moi makelele wana moi basui bo comprendre Kinshasa moto le kaka mutu kele kaka batu balobaka vraiment bo comprendre biso côté kuna moi caprice technique le biga micro et libara makelele nyonso et ko le ka voilà l'émission na bino vérité vérité na mbeli bino encore mwana musala na bino pe oya lobaka kitoko oya lobaka bien o pe bo senga biso. Paulin, il fallait janvier aller à trop. Oui, c'est ça, janvier awa. Tomé Rosola, janvier wata mokonzi. Janvier wata mokonzi. Tomé Rosola. Par rapport à l'actualité, Tomé Rosola. Par rapport à Chine, l'Amérique. Tant dans le Chine, l'Amérique, vous comprenez déjà. Par rapport à système Kanga et Tigaye, où est la Chine. Autant que comment vous pouvez bloquer Chine, na janvier mokonzi. Merci na tonton Dieu depuis Afrique du Sud de Nord Dieu merci bambote na yo pourquoi pas na mettre avocat na RVK Dieu esprit libre autrement dit autotombe autokoloba lelo et les gars autokoloba lobi pourquoi pas na Dejilembe depuis Matadi wana ba fan na tout ya Goma Bukavu na de la bino fort banduku tozali wana vraiment Montréal c'est ça même langage na ngai on a déjà plateau, on va découvrir invité dans un plateau dans janvier mokonzi. Bonjour. Ouais, bonjour yanga ndeko yanga Paulin Moukendi. Ndeko de moi quoi, on a pesi ba tout bolinga ngambote ba maman toujours moi na ba maman na Bosente Neige Air, ba bientôt boutique place Bakabela Neige Air. Ba boutique. Comment on gagne Cédric Nange, super producteur depuis ya biso siko moi boutique au centime que place basi bangenga ka moi Kabelo kitoko makambo bientôt pour moi vraiment ouverture tous alors on a Neige Air na dit que to simba pina makambo place wana Bosente rit beauté soko lingi que okoma pembe okoma propre moi tempo ce que zali moi tache ni longi surtout ni to raser en mafuta kitoko par rit beauté et ça la moi be wana na ser na to banda depuis MSU batu banda ba royebe lelo menga na ibaka na beke batu tout au monde amneke balekana be comme on amneke moyen moi couleur ya kitoko faut que pena rit beauté mafuta ya bien ya propre de tout le monde ba sinta wa do le monde propre na propre au monde amneke longi kitoko sans tache au monde ke koto na maboko au monde amneke bien wana be faut luka rit beauté na bo sente ba mama to bolinganga bana chi ba chinois bana membre na bike ba mère nanga ma Belgique ça wana na bo sente ma Sylvie
motive yo senti ba mama ou balingaka janvier na bosanité mère na néance ni quoi na peso mbote na organisation ndenge bo bandisi ba chinois ba mama fashion ndenge na bo zu organisation pe ya tout ya koyede mwana bino janvier wata mokonzi mwana ya ba mama et ça langa senga na mo pena ke musala nanga ko mofuta nga na mo pena ke mo reconnaissance mona musala o bande ko sala o bande ko s'attendre na moni ba chinois bana mambo ba beti c'était ba bité to tika janvier te mwana ya bato Karim mokonzi ya la baronne o senti ba mama Brazil beaucoup ba mama social ba talisi mandoko ba Aurélie Kabesa na moni pena ke ba Christelle Lova ba Christelle na peso ba mote place ça ba Laetitia Mangoke ba Chacha merci Janvier Mokonzi mama dona Bercy wana pena maman nanga na ba makasi vraiment merci Janvier Mokonzi tozana yo par rapport à l'actualité je dis un grand merci na babi mafuta oyo ko sala ba papa bien azur babi olingi okoma le poso ya kitoko papa oyo alingaka beauté quoi alingaka zala bien ngazala choko te mais ngazala le poso zala clair maman alingaka bobali na ye sombela papa azir est disponible tara made in Amerique quoi vraiment ezala kitoko Janvier Mokonzi kolala kolamuka tomoni na YouTube tomoni na ba réseaux sociaux bo publier moi dio moko ya bino na ebité bokangani tomoni ba bandeko baza moi ebele wana o bozana bango na ebité ya pato kota penza na mozinde na biso ebisa biso click wana o créer o longo Chine to ezambe bon Chine na kolonga te moi jui chinois moi na membre moi na Karim Mokonzi la baronne on est à la protection et ça la pour bazala ba soda ya kati ya mboka ba soda o babundela ka mboka léopard de la presse on a mon commun baptisé mon Nicolas léopard de la presse on avec Janvier Wata Magali Kongolo Percy et Kouchou Sarah Bolingo Niamakor on a bengue bena ministre il y a défense il y a ranking Niama encore tout ça mais moi recruter mes autres autant non bateau mité salara to vanda peut-être résume to bité ndenge équipe nationale des salaka bato bayaka ko chamé fort na bike bayo chamé fort to bike père na biso ya masolo wana ya uli mushel code mboka wana penda ke parrain na biso ya le pas de la presse le pas de la presse le pas de la presse yo mona mneke ba noko ya makasi banzele ya makasi o penda ke ba bwaka ba kabelo o bazwaka kuna bazozo bazate kuna za pesanga kabela nga sombela nga te kuna kisopeke za to mona mneke batu bayebi koloba batu bayebi ko se défendre batu bayebi ko sa musala o ezate ka to vandika bo ya kotonga ya kofinga batu te biso so fingi biso nde oromona buzoba na biso lingi banda so fingi pe biso te oromona pe biso na makambu na ote biso to soutenir tous les artistes congolais ozo sa musala kitoko Bana Weranson, JB Piana, Héritier Wata, Ferregola, Bina Filé, Ibraton Piana, tous les musiciens Oazo Sala Moussala Kito. De biso ke mutunyo so Oazo Sala Moussala na Kito ko biso to soutenir to chamé fort. To lingate mutu ba fingela biso ba artiste, ba artiste lelo na kati ya mboka oyo, ba artiste bazo kota mbongo na kati ya mboka oyo zo ko aider batu bazo futa ba minéral oyo zo ko aider batu nde bazo ba créer ba emploi. Lelo culture na biso eza toujours liboso. Pour les autres, tout le monde mais culture penda tout le monde a Weranson, tout le monde a héritier Wata lelo mi ange mi démon, azobi ma par-ci par-là, azane équipe qui au grand complet bazobi mali bande ya mboka ba défendre couleur drapeau ya mboka. Yando mona ke biso to ta dobité, biso to ko yede batutu, et za artiste oh comédien, tout monde ke mutabungeli o c'est que liste na bino za ki mutu oyo kaka ko leka na média fingi artiste bino boye wana. To ya wana to régler, to desserrer sans invitation. Biso to côté la artiste o bazo sa musala kitoko, et za te na presse. Tout monde que ah fia sala musala na presse kitoko to vandika bat balamuki na tongolo bando fingeli ba créer ba bes. Pour comment na ba groupe musu ba vanda akako, batala akako, balamuki lo bina tongolo musu artiste sala musane kitoko. Azo sala musane ya bien bakosela bango ba campagne ya mabe ko finga ko déstabiliser bango ko kota tina ba famille na bango yo penda biso ba gite likambo foto tika donc le tout na léopard de la presse tozawana pona ko attaquer mutu tout azo bebisa crédibilité ba musicien azo kota na ba vie sociale ba vie privée na bango biso to koya ce que yo pona ko critiquer que musique oh théâtre ça c'est bon les analyses mutu nyonso topé ça bino avant et on te dit qu'il y a une chute mais de quoi au final Janvier Mokonzi yo na no devance bato le bara déjà au finga tala na boningi bosangani wana na moi déjà il paraît que Carmel Odaza wana na bino bon non bon non te recruter te mais moi ba demande moi ya bato basoya mais nazota no comportement ya mutu autaki wapi pas zonga wapi pato ko kotsa mutu mbamo bote faut ça la lettre on les appelle que avoya faut tala nanu qui bagage na il faut ça la pena que lettre na yo oye pena sali pena état
besoin na ye boye et continue na bureau totali yango totali ye c'est bon ce qui est peu c'est bon total na to maramba Carmel dossier n'est en cours mais na nous penda c'est bon mais dossier n'est en cours ne bo kangami wana lobby to ko yoka bo panzanité bo finga ni bisusu ndenge lelo to ko mona po tant de bo créer team moko boye lobby to ko mona susu na ndambu na bino ba je pe ko créer bango mokili. Bon, au moni, tout ça, humain. Wenge pe panzana, quartier latin pe panzana, maison mère panzana, BCBC panzana. Toi, bah, imité. Au moni, tu vas venir à un comportement, oh, outil n'a pas chez bango. Les gens ont tout sous temps de vendre, baroko, canabango peut changer, baroko, n'a mais bisous de roti kalaka. Et équipe le bico panzana, et ça, normal, tous ont été que tu causes toujours, t'il ou athée. Toi batu toi mikolo ezana batu musuka ko linga pe ah sina koli makambo na tiki nanga akesa bon chemin mais eloko osanga ka ke bomoko ezala ki boleko ezala au moins tango yo ne loko oyo eloko na senga mutu faut un esprit faut un bagage au moins iso ba j'avais auto zo formation bien accélérée to za ki équipe nationale ti équipe nationale ekufa botika au moins ngate j'avais na ke na écrit songolo pakala pona linga mutu diriger ngate mais na yo vana na tana me écrire comme me bele plus que pona biso yo na vandi na réseau na moni ba masana nga bandeko na to vandi to se eloko mobo oyo pesa batu moi leçon oyo ko pesa batu moi maturité et on a fait na tête na bi tozwa bizwa zwate soko yebi ko komate mitali ngonga ngo pour MC bino bozo esa biso Carmel so za na biki na fait c'est la biso babenga on demande d'emploi TCV na yo ke boye bon tokotala CV à Carmel tokotala pe émission oyo sala par-ci par-là tokotala ngo toko étudier ngo bureau ezali nyamakor azali Magali Kongola Azali, Janvier Azali, Sarah Bolinga Azali, Écoutue Percy Bazali, toko régler ngo toko stala ngo penda ke dans les médias toko yeba ndenge toko zwa batu. Merci Janvier Mokonzi, ezalaki juste pour to yeba parce que to yegi kolala kola makane za ba groupe fungami wa famille. Merci ndenge bo fungoli yango ezala ndenge bien parce que to tombela ngo ba fleur boki liboso mais mabe boko ma finga. Merci lokola to saka na to finga na te. Soki o finga na te to ba ka ke bandimi. Mais na lobisika batu eza soda. Oza Janvier wata Mokonzi mona ba mama na za formation bien accélérée o ezelo na biso o azoya okota na mutema malamu to ya mona mutema mabe. So ke na mutema mabe yeba ke buzoba na biso linge banda tokobanda ngo penza pa tokoyoka mutu te soko ye na ndenga bien jamais mokoza na ndenga bien so tokokabona ndenga bien tokabona ndenga bien soko ye na buzoba okozwa pe ka retour Janvier moko aza attaquant de points de base avec ministre Janvier nalingi toyeba lokola kaka tozala na cadre ya ba niento na ototumona ba groupe Amérique na Chine na ngayeba Karine na Yvette bawelaka na mine parce que yoza moto zala na bango ngi toyeba eloko nini bango bawelelaka bon moni lelo tozana batu mususu tokobenga bango bandokia ezana batu mususu baza ba jalousie mo babenga bango mal placé lelo toyebi na ndenge ya mabete yo eba no Yvette toyebe Karim Mokonzi na YouTube tozana leader moko o a dirija biso tout na YouTube eza Karim Mokonzi mais à part Karim Mokonzi eza lokwa nzete bota moi betape ezalaka moi ba branche za rebelle nzete misise eza ye moko Karim biso to ba branche ba Yvette Kalombo ba Nene ya ba Lekechu ba Filora ba tonton Juvenal ozomona ba Jael Show ba nani ba Cynthia Wadol ba nani eza lokwa nzete misise eza Karim même pas les autres yango tozolo ba jalousie mo eza mal placé par rapport à moto tangeli nga loka Yvette Kalombo jalousie eza mal placé te otambola na moninga leadership na yo leader na yo mutapesa makambo c'est Karim Mokonzi yo mo banda ko benga ye obi kombo banda ko benga ye Yvette Kalombo nata kombo ni la queen obi la queen abe la queen abenga ke la queen pour aleki batu nyonso la queen ye mo ando benga ke la queen mais Karim na vanda tabake la queen na kumisa Yvette na bande moto kumisa te babike yaza mama Yvette aza mwana Janvier aza mwana Lekecho aza mwana Nene aza mwana malgré ba ki camarade na bango ki leadership eza na agité ki leadership eza na ki bo camarade te au moins to zo tambola Nzoko Ngubu nani babanga appelé ou pas babanga Lion baba le roi de la forêt babanga nani nyamani wana Lion mutu na mutabi makasi na ye mais nde to zalaki na groupe tebi makasi ya carré yango dozo mona ke batu susu otamboli na ba vie ya kindumba 15 ans otikali kozwa ngote otamboli quand même za moi c'est ce que yo ba Yvette azaki na solo baboyo kanga na loba na biteke na bio tamboli na vie ya komata talon 15 ans otikali kozwa vite otamboli 4 ans 5 ans na vie ya kokota ba mabala
olati ba alliance otikala ozwa vite ovandi na vie ya bapasha kokabela bango otikala ozwa ngoto ozwi otamboli na vie ya classe obo banga naza licencié nga na tanga otikali kozwa vie moko te ka na vie na sima ya mutu moko boye otolobaka ke Karine Mokonzi tanga te bozwi vie na sima na lelo jalousie yango ya nini on ba jalousie za mal placé apesi vie apesi esengo na vie lelo komo futela apesi esengo o lelo famille na bino bakomo mona meke wina kena ndako ya Yvette Kalombo grâce ya Karine Mokonzi lelo pe mutu akovanda MC ya famille bengo Yvette na kokate toka kozo 4700 pesa nga itame 1 euro bebe poni na grâce ya Karine Mokonzi mais ko Karine ngo lelo akomi mabe atabino moko tozala pe bato toboyi te toza baime toza na mai na makila mutu nyonso to aza na mabe na ye mais bolinga bo eleve botombola mabe ya mutu moko te eza mabe ya mutu moko te ke mutu aza saint a na mokila za te Karine nde bongo na gaza pe sainte so ta comprendre Karine na mabe asala Yvette yango te Karine akoza na mabe na ye te na ba MT na ko ba te ke Karine aza saint akoza na mabe na ye mais mabe na ye bolatisa ngo te lokwa mai mo bobo sukola chaque jour te photo yebaka mutu asali opoza photo za reconnaissance na vie ozomona ki reconnaissance na vie ondomona ke nzamba bando pambola bato yondomona ba Yvette MSO apesa ko 4700 so za reconnaissance MSO mata na 8000 mais MSO mona komo kita pour nous reconnaissance de la vie yondo bomona ke Yvette ndinga zana ya adversaire ya moni na vie na eza Karine on a cité adversaire na Karine tezanga déjà kwanga na kolinga te ne touchez pas mes oins na kolinga te bo toucher maman oyo asali que j'avais azala maman oyo asali que lekecho azala yondo zomona ke na défendre Karine tina suka question mo yelinga ningo lobiki ye azala adversaire na yo azala adversaire Karine te intérêt na yo zara nini pembeni ya Karine intérêt na yo zara nini na bana membre ba chinois poti ozolobake azala yaka azala adversaire na yo c'est-à-dire yo zoluka bitumba après na kini oza yo moko babitumero ya par-ci par-là intérêt na yo zana nini oh mais non te qui parle de bisanga yebika biso doya intérêt na ngai ezaka ke omoninga champion na tanga classe naza D6 batutu bayebi na diplômé na tanga na école bien le roi Africa na sala électricité mais na zwa temps ya ozwata mulo place mo boezate izaka ke luka musala okozwate tambola a okozwate sala bo okozwate mais lelo nzamba pesi ngai grâce kozana Karine Mokonzi la baronne kozala na mutu lokwa Karine Mokonzi la baronne kelelo na koma star omoni ndenge na banda ko penser ndenge na banda ko mule na vie na nga kena za la star muta komi singa star lelo grâce ya Karine Mokonzi et ça la nga bien et ko sala nga penda bien makasi penza ke lelo bato bazoyeba nga lelo penda ke bato bamoni ngai lelo na koma star na koma penda ke crédibilité na nga bato tout bayeba nga grâce ya Karine Mokonzi et ça nga bien makasi vraiment et ça lui bien makasi janvier tout le monde qui s'arrête là regarda Yvette mais retour Yvette ayela Karine finga na mama ya bota Karine en tant que yo analyste na ebiti et ça là on est ça là bon et ça là bien te omoni YouTube o les églises te na ndenga mabete les églises te na ndenga mabete omoni tango tozo finga to me finga na biso to kota na ba mama te et ça la pena propriété omoni bato ba kota na ba point ya ba mama baza ba ngabe ba mayo faible na sens ni ke ba yebeloko o bazoluka te ozomona ba yebenda eloko o bazoluka te yango ozomona ndeke oui ba kotaka tina ko finga ba mama Yvette Karine azali boza camarade nao soko lingi sous koloba na Karine s'adresser plus na Karine yemoko ekozala bien ke okota na ba mama yango ozomona ke ba Yvette vie na bango ekozala toujours bongo omoni tango zo s'attaquer taquer na moto omoni adversaire na yo ko taquer gauche à droite c'est ko banga Karine ko yo lo baka toujours ozana makambo ya Karine aw yo lo baka toujours oyebi vie ya Karine mais bimisa yango ekozala bien yo bimisa vie ya mama ya ba Karine est oyebi vie ya mama ya Karine et ça na c'était pas Karine banda le loti lobi na yebisa na bi Karine ko kipe Yvette Kalombo te pesa ngai charge ngam na zwa charge ya Yvette Kalombo ngai mutu na zwa charge ngam na odimine ngam na osili sande Yvette Kalombo yo mutu odimine mutu osili Yvette Kalombo dalingi tozala benza clair est-ce que na makambo oyo Yvette na Karine na nazama Karine ani mabete Karine azali mabete zakake na Karine azali mabete Karine a leader Karine azali leader na sepela yoka na zana Karine azali mabete Karine azali leader na sepela so bofinga Karine sa bien e matsa so Karine pa Karine a star
omona Yvette ba yebiete pour MSA yebana lelo eza pona Karine pour lelo pour ba motala Yvette le soit fini Karine te botala été eza bien pour nini a aider camarade na ye ya mwasi MSA zaki na vie ya souffrance abande komona pasi de ba tutu bazo souffrir Karine atala bibo sota fininga et non pas problème te finga ka Karine yemoko pour Karine banda na yeba Karine na YouTube ba finga ba papa na finga ba mama na ka okangisa mututé yona linga Karine na sepela de pour pesi biso a créer biso ba emploi a créer biso musala a pesi biso esengo na vie na biso lona ba Yvette ko moseka lo Yvette ndaku lelo mona zotanga grâce à Karine Karine na rane mabena mututé Karine na sa thérapiste na ba kokera na ye yaza loka ba wera ba jibe ba fere ba nani Karine na za bongo Karine na ndemo na Yvette Karine na za bongo na lingio bimisa mutu moko mabena ba ngami bani soko na bimisa mabena bimisa ka Yvette kalombo kwa Karine lelo mtasale poza pour za mwana ya Karine Karine ta foulier soto mona kombo Yvette wana kalombo c'est grâce à Karine pour ba bébé Yvette te bébé te camarade ya Karine bombi Karine parce que za maman na yo te na bombi était tous non tous ça te mon Yvette bon so ba zaki ba camarade so ba zaki d'autres ngana d'autres pas ba ki ba camarade ceux qui aiment sou bébé na camarade non réglons entre nous tant oye na YouTube oye pour régler pour ça no ye banat pour peso makamuti il faut régler on a privé tant oye régler na maintenant sous matania sala eloko moya mabecho ka mauvais et donc on y a aussi la mauvais souvenir c'est s'il y a s'adresser na Karine Mokonzi loba na Karine Mokonzi te masana ngeloko sala ngase ko banga Karine tant oye na réseaux sociaux c'est que comme ya mabe c'est que comme ya kimutema mabe yo zo kanisa lokola okodimne mutu nzoka ndozo pesa sumo mutu makamu plus koleka na yo kwa Karine alekika yo Karine azaka star kwa yo mo mutu kumise la queen azaka likolo yo sko zanani Karine oya memela biso ba bezi lelo na monde ya réseaux sociaux mais ba bezi wana to mo mone comment ko kena ndenge ya mabe lelo ba bezi wana ekotisi bondoki ekotisi ba enlèvement bato bakomi ko bomana na izopona yo et ça la ndenge nini moto a créé ba bezi mais bezi comment na ndenge mabe monde a bezi tango lo ba bezi ngola kisana mais bino bato te yo sa communiquer bino botanga to créer bezi ngolo bani obi bezi ngolo bani bon quant à moi bato c'est ça yana ba réponse c'est ça bezi bato ba c'est qui va définir bezi ba définir bezi biso ndo sa ba bezi na biso o eza normal bezi na biso ke to sa poto se pesa bato ba uta ba poto ba vanda kuna ba vandi emso ba kinda ba misala na bango emso ba nini ba emso ba sanuye to sa ba bezi na biso ya bien eza na bato ba yende kokota bezi na ndenge ya esprit mabe bato loka ba homosexuel batamitema babetala mutu loka nzamba sali loka mobile me comme no PD ba le monde ya ba lesbienne bango ba yende na ndenge ya mabe ba ye penza ki pour ba inuire biso mais biso ndo so ba bezi na biso na ndenge ke to sa loka ba théâtre yo mona ke série mona ke bata ba maboke bata ba théâtre ba telemene biso biso kop na biso bino bobe biso la biso kop biso yaki na ndenge bongo na ndenge ki ya amitié ya koseka ya ba ndenge mona bien mais bato ya misala mabe bata mitema mabe ba yo nuire bezi na biso e komi ya kuboma na biso ya ki jalousie moment placé bo monike moninga le kona sikiso ke na banda ko banganga e komi ke ya ko kangisana kwa biso na équipe nationale to tukalo kangisa mututé biso to sa ba sourire na biso to finga ka ken kuna pe personne mais là mo okutana kel bosula mais lelo komi pe na ke bato ba portant pe na ki motema so to na ranki bo to sula te net ngi ozulo ka kiri o ezana ba bengango ya pete sport ekiri ya ba malika ya ba pete sport ya ba malika ya ba lokashi na ko sote to lubana na bango yote to banda ko sulula mais tant que ngana za côté ya Karine ko to okutana nzela to leki to ko vanda bo ko pe na ke ba jeton mutu muta ko mo garder ba na terrasse pe mo bondi te o ngasko na obuna na ba ote po biso leki bango bango de emsu ba oya envers nganga na ça na za na ba limite par rapport que Karine apesanga chance ba ya uli musheni ba soda Fonseca ba tembele o mona meke balinganga pona musana nga bunda testera bunda papa ba te ngasongo bundisanga ya bundisanga to temi na caméra ane nakangi papier na nga j'espère ba question na nga et komi na suka to komi vraiment na suka nakangi papier na nga awa seconde place to komo kabwana nene ya o azali mwana Karine Mokonzi abimisa nene ya yibambonga bato $85,000 neto yokaka lelo nene ya abeta pena ba master na ye musinzo atindeli mbongo adekrene batindeli mbongo adekrene esalo nene bon nane mabete esala nga pasi pe mawa lelo Karine Mokonzi abimisi bana ebele lelo to ba star mais mwana oyo penza aoyo kisabiso son eza nene ya voilà tina vie ya kimoyibi boye qui escroquerie boye non na monate
non toyoka te ke mona Karine Mokonzi o abimisa yibi malgré ba ba camarade mais Karine abimisi ba on a réseaux sociaux ba yeba na basta li ata na ki réseaux sociaux kasona loba li ata na ki réseaux sociaux li ata na makambu o Karine apesio e kozala bien yo zo na ki moyibi o li a Carmel o dia mabe o li a Rich Bote mbongo mabe o li a Noela malingambo yano to so muka te ngakutu mwana na otanga te na yebi kutu yete mwana botanga ya PD wana o li ata ye mabe mais nene o moni crédibilité ya Karine Dotia to so na nde to so naka tolo bande tolo baka nene o komi na point ya koyibaka batu ko nzambe salanga pasi pe mawa nzambe salanga pasi salanga pasi pe mawa voilà lelo oyo système est bloqué kanga etika ye awa nde pena to ka bona na yo système kanga etika ye o ba bloqué na ba chaîne ona yo ozo sepela ngoto ezo tena sepela ngoto moni mon o mutu na mutawa luka vina ye ezana ba kombo ya ba musicien o botanga ebele bofinga na ba chaîne YouTube bakanga ngo pete au moins tant que tu as monde YouTube il faut consommer nyonso buzoba na makambo nyonso kwa banalise oyo ko sala au finga ba fali au finga ba faire asalela pe ba faire poni ba kenda ba bloquer ba chaîne na bango te ya batu wana te poni ba sala ngo te sike ko makana oya ba ninga ba sala ba analyse na yo c'est ko so ko kanu makamba YouTube te YouTube na sarato la te Yvette ne to ko comprendre que yem ta sataka plus na sarato la te pona OK o vidéo Yvette au monde monde oyo faut za motema yo finga ka mama wa Karine no to kate Karine habité ba bloquer chaîne à Yvette yo finga ba biseni yo finga te to kate ba bloquer chaîne à Yvette kalobo soko zoko ka makambo ote zongela vino ya kichel zongela vino ya ki libata rouge zongela vino ya komata talent et ko zala beti kila biso to sto mesa na biso na buzoba na biso lingela banda o za buzoba na biso ngeba na moni ba chaîne na biso to lea ka wana to vivaka wana to tanga ba komba ba musicien nyonso ya minene ya mboka oyo maintenant to kate o to sinale chaîne na ba bloquer te yo mo la biso makambi et loko sika yo moni yo la biso yango o vino ya kindume oyo le bisala makamusu na ngala lobate moni kindoki boye osuba na mbeto zo mona bana baluba musozo moneka mbinga basuba na mbeto ana vie ya ki yeba kanga ndoki na lingwala yo moko ta vie kindoki o moko ta vie kindoko bakanga na lingwala ana vie YouTube yo zo finga mama ya Karine mundingo kota kindoko bandaka osala ngo kuna na lingwa ngo kota na YouTube tolinyango te merci tokomi na suka vu que toza place ya batu to que la pe baninga o bazo répéter et ça va vraiment bien Janvier Mokonzi wata tokomi na suka na ebité un mot par rapport à l'émission le conseil nini dans la caméra penza pesa ba journaliste tout conseil par rapport à motema mabe komi na réseaux sociaux na par rapport à motema mabe na esanga ba massa Jacob Tozolia ils ont aidé biso ils ont foutu la biso bana classe ils ont lié sa pe ba famille belé totika kimotea mabe misala na mboka ezate omona ke bana ba jeune fi omsu batanga na ba IPC ba bisusu pe batanga na ba ina misala ezate na mboka moi ba chaîne ba YouTube tellement comment moi belé ba créer moi ba emploi moi mutazo sa musazo mone $100 les na batu boko moya na ngona ndenge ya kimotea mabe ezate na propreté misala ezate na mboka tout ça musana ndenge bien to longola ki mutema mabe et nous ala bien mais na yebi ke mutna mutauta kana éducation na epa na ndaku na bango omoni biso to bandaka cop oyo ki mutema mabe wana ezalaka te to bande ko ça juste musala dans les bons cœur na mutema malamu bato ba yende sika ba yoko kotsa ki mutema mabe ya on senga bandeko nanga iza cop to salaka tozo vivre tozo lia tozo futa bandaku na ba famille na biso to tsaki mutema malamu et vous ala bien Janvier Mokonzi to ki ta opesa numéro na ba dédicace na yo pour déjà en place to ka bona 20 ans et bité ba dédicace na ba balandaki yo ouais plus 243 89 50 53 549 on a numéro ya Janvier wata Mokonzi mwana ba mama waso ngudi nganga ya wuli mshina binganga nde neige abinganga place ya bien Kabelwa tous na boutique na bon marché bientôt bon na ouverture moi ça kitoko tout en Ritz beauté hein sur nous ma foot kitoko éclatant moi like au tempo au tâche sur tout Ritz beauté au monde na que poso ya nzoto na et nous ala kitoko na bo santé Aurélie Kabessa na bo sanité ya wuli mouchet code aboka Jordan Fonseca un super play il y a Paris na bo sanité Laetitia Mangoke Chacha Kenzo na bo santé ma maman na ya la Chine maman Brazil beaucoup maman sociale maman Madonna Bercy batutu au boningaka Janvier wada au eza premier souhait deuxième meilleur butala to selbe mission moi bamri batusi bana pour ça faire le cabon pas de problème na dit que to robande l'émission vraiment merci na ba bonengo so bazala ki wana pour la émission vérité hein vraiment et c'est ali bien na banda ko na bino et c'est ali bien na ba fin na biso c'est ali bien
na bana membre tout basengaki janvier mokonzi wata azonga lisusu na émission oyo eza mbala ya nsima te tokozalazala na ye trop baye mpe balinga kosoutenir émission boya kosoutenir émission babiloko baeva kosoutenir yango oyo boya ebele ekozala vraiment bien. Merci na la patron na mama Sarato la mwasi nzambe charge ya bayoutubers tout merci mpe na ars oyo azali derrière la caméra soki bokosepela na image bopesa ars merci na tata nzambe oyo abandaki na biso na ebandeli mpe na suka. Merci mpe na bino nyonso bon délivre conseil ke Jonathan Kivu na CG Mibali CG 10 Mibali bon tonton merci na yo merci na bino tout botikala malamu ngai na bino tomonani bongo mbala nsima na invité mususu na numéro mususu ya émission na biso. Bye bye. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue Kabinda, numéro 211 dans la commune de Lingwala, référence Kabinda Center. Veuillez nous contacter au plus 243 82 09 34 440. Mail contact@muntutech.com. Site web c'est www.muntutechnology.com. Muntu de Technology offre